Wame bundu da Congo. Wame bundu da Congo. Wame bundu da Congo. Kole kukongo ya mwenikyo. Kizole kaya tena mani mubande. Bolimisi baba batata bandeko toujours meko kobana générique na biso matondo. Muzuluza bandanya Congo. Vida ya mwenyiko. Ayatela manye mubanje. Wana kitabu Wana kitabu Congo. Kiaje ya mwenyiko. Ayatela manye mubanje. Bandanya Congo. Tombe ya mwenyiko. Kizole ayatela manye mubanje. Musoma tende Congo. Wame bundu ya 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 Matondo mingi baba wakata bandeko balangia Congo bololo kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko instrument ya kwa tulendo bama batata bandeko balangia Congo bololo tala biswana toye lisusu atuka na pokwana lelo pambate bama batata bandeko lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa mibale ya mposo mokolo oyo toye tolengeli mpona bino pamba te ezali mokolo mwa tuku mibale na moko ya sanza ya zomi na mibale mobu ya koto mibale bolimbisi bama batata bandeko bolimbisi vraiment toza toujours na panne technique bama batata bandeko yango wana en tout cas toza toujours na difficulté ya kobongisa solo pena en tout cas bolimbisi mpona yango bama batata bandeko donc toza toujours na difficulté na panne technique mais biso toko kobobere solo pena tuka ko belela mbela bama batata bandeko pona baimboka nyonso ezali en tout cas le sincère parce que za bitumba alors esengeli toko bakaka na yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ezali bitumba
bama batata bandeko ezalobe boye esengeli kaka kobunda na ba petit moyen de bord tokokobobe kobunda bama batata bandeko parce que bitumba tozalaka ngo na compromis te lokola compromis ezali te alors donc et alors esengeli obele toloba toganga tobelela pona baimboka nyonso. Alors bama batata bandeko tolobaki ete toye po tosolola pamba te tozali lelo mokolo mwa mibale mokolo mwa tuku misato na moko mobu ya koto ya sanza zomi na mibale mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na motoba na miniti tuku mitano na libwa elingi koloba ete ngonga ya mitano ya mine plito na miniti tuku mitano na libwa. Lelo ezali le 31 décembre 2019 parce que ezali mokolo masuka ya mbula oyo ya 2019. Lokola ezali mokolo masuka ya mbula esengeli na biso baimboka tokoka kosala soko na pe la méditation to méditer mbula o mobimba tosali. Est-ce que to progresser ou bien to régresser? Esengeli tosala ba analyse. Kasi pona yango ngana tombeli nano bino solo pena tuka poko elama. Pena souhaité bino en tout cas mobu molamu mwasika na mabota mabino banso. Surtout ba landi ya Congo bololo. Ba fidèle ya Congo bololo. Na souhaité bino mobu molamu mwasika. Et pa wapi bino bobelami na mabota mabino banso. Tika ete mobu ya 20 sur 20 ezala mobu ya prospérité, mobu ya kokangola Congo, mobu ya kosilisa occupation, mobu ya kosilisa domination ya coalition tuti, mobu ya kosilisa la colonisation noir si noir. Mobu oyo bana ya race bantu bako se réveiller. Mobu oyo bana ya race bantu bako yeba ko reconnaître sauveur na bango. Mobu oyo bana ya Congo bakolongola complexe ya infériorité. Mobu oyo bana ya Congo solo pena bakolongwa na bobungi oyo ya kolandaka ba leader oyo batondi na lokoso ya mbongo. Ezali mobu oyo bokokoma na bososoli ya koyeba ete fumu mwanda nsemi yende azali ntumwa yende azali leader ya race bantu yende ayepo ete akoka kokangola solo pena mboka na biso. Nakanisi mobu ya 20 sur 20 soko ozwi 20 sur 20 na classe engui koloba ete ozali mayele. Yango tokoti na mobu ya 20 sur 20 c'est-à-dire ya bato ya mayele. Bao nyonso bakokota biso nyonso tokokota na mobu ya 20 sur 20 c'est-à-dire toza bato ya mayele esengeli sikoto sosolo pona ete tokangola mboka bama batata bando. Topesi bino banso en tout cas bino banso en tout cas bayenge bambote pe balosako pe mobu molamu. Alors bama batata bandeko bana lesanga atimati tozali kotombela obela moto moko na pokwa na lero mobu molamu mwasika ya 2020 ya bitumba ya kokangola Congo. Moto yango totombeli ye mobu molamu mwasika pe totangi kombo na ye ezali soro penda fumo mwanda nsemi na libota na ye mobimba. Ete mobu oyo ezala mobu ya etumba ya solo ya sans pardon na ba voturu nyonso to bazali na kati na Congo pona ete bazonga na bisika na bango. Voilà bama batata bandeko, vœux de bonheur, de prospérité, de courage bama batata bandeko epai ya ntumwa na Nzambe fumo mwanda nsemi. Alors bama batata bandeko bana lisanga atumati toza na Congo dieto awa likolo na mesa na biso awa. Yango toko banda na Congo dieto bongo tokoya kosala ba analyse pe ba commentaire pe tokoya kopesa solo pena en tout cas donc ba diagnostic na biso na bato oyo balobi ke babenga yo ba politicien baza kosala na kati na Congo pe information bongo na bongo nde tokoya kosukisa manaka mabiso mapoko mala. Alors tokei na Congo dieto 3960
3972 mu Congo dieto kotomisa tona kama libwana tuku samora mibale. Et pas wapi le grand maître Fumanda Semi azali solo pena tuka koloba likambo etali le programme du dialogue prochain. Donc prochainement tozokenda na dialogue, tozokenda na kofanda bana rasu bantu bafanda po basolola po babongisa mboka yango. Le grand maître Fumanda Semi apesi programme ya masolo ya kinzozi na biso na mikolo mizali koya na mobu koto mibale na tuku mibale 20 sur 20. Le grand maître Fumanda Semi abandi bwalobi bolanda na bokebi bama batata bandeko. Le grand maître Fumanda Semi abandi alobi Hippolyte Kanambe est un tout Rwandais. Je dis bien, Hippolyte Kanambe, c'est un tout Rwandais. Il n'est pas un Congolais. Partant, il n'a pas le droit d'être le président de la République démocratique du Congo. Est-ce que vous avez Hollande? Bana imboka. Yoka mokambi ya solo. Yoka dirigeant ya solo. Azo benga moto na kombo na ye. Eza lokola ba failu te. Hein? Soki Olandi failu na vœu de bonheur na ye, tokoya kotiango commentaire sima, okoyo kaza ko benga kaka mopaya oyo na kombo ya lokuta. Pona nini atondi na kobanga. Yoka vrai leader. Pamba te un peuple alingi ko kangolama esengeli alanda leader oyo azalaka na bobangi te. Bama batata bando. Yoka leader. Alobi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na kombo a lokuta. Azali na ye motuti. C'est un tuti rwandais. Azali ni tuti ougandais, ni tuti tanzanien, ni tuti burundais, mais c'est un tuti rwandais. Est-ce que vous avez besoin de alobi azali congolais te. Mais kokuta ba imboka kuna bazol bandeko Kabila. Mais ezali mawa mingi. Le grand maître Fumanda Semi alobi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila azali congolais te. Na yango aza na droit moko te ya kozala mokonzi ya mboka na kati ya Congo. Est-ce que boza koyoka? Mama batata bandeko bana isanga timasa. Est-ce que makambo yezo komela bino na matoi ou yezo komela bino na matoi te? Alors le grand maître Fumanda Semi apusa na alobi. Alobi le président Félix Tshilombo n'a pas été voté par le peuple congolais pour devenir le président de la République démocratique du Congo. Il est là par une magouille avec Hippolyte Kanambe qui lui a fait jouer le rôle d'un touriste international pendant que Hippolyte Kanambe, le Rwandais, continue à diriger la République démocratique du Congo. C'est anormal. Le grand maître Fumanda Semi alobi président mokonzi na mboka oyo boza kobengaka Tshilombo alias Félix na kombo ya bapaya bapona ye na baimboka congolais te po ete akoma mokambi na bango mokonzi ya République démocratique du Congo. Azali wana na bamagui ya Hippolyte Kanambe mwana motuti rwandais oyo apesa ye mosala ya kozalaka motambola pipa pendant que Hippolyte Kanambe un rwandais motuti rwandais azali kokoba kotambwisa Congo. Bama batata bandeko ezali anormal, eza normal ete bama batata bandeko balandi ya Congo tokoloba na monoko nini pona ete baimboka wako wakoloyoka. Okomona bandeko partager Congo bololo baza kobeta makele pa ezalima. Le grand maître Fumanda Semi poussa dans l'eau. En ma qualité de leader du peuple bantou d'Afrique centrale, promis par les ancêtres bantous réunis en conclave en Banzavelela dans Simokongo, je demande au peuple bantou d'Afrique centrale de se soulever afin de chasser Hippolyte Kanambe et
tous les Tutsis rwandais qui travaillent pour la domination du peuple bantou d'Afrique centrale. Voilà les mots d'ordre donnés. Bama batata bandeko bana lisanga atimati tikana limbora na baimboka na lokota alingala. Le grand maître Fumana sema alobi boy. Alobi na qualité na nga ya mokambi ya baimboka ya race bantu na kati ya kachupa ya kati. Oyo antuka bakulu na biso balunga. Oyo antuka bavanda kisolo pena na likita kuna na mokili ya bawa. Bango antuka bapesie azala mokambi ya biso bama batata bandeko. Yango wana na sengi na bana ya race bantu ya kati na kachopa ya kati po ete totele mabiso banso po na ete tobenga na Hippolyte Kanambe mwana ya Tutsi Rwandais mopaya abima na mboka na biso na batutsi nyonso oyo bazali kosala mosala po na kodomine bana ya race bantu na kati ya kachopa ya kati. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati mot d'ordre est donné. Alors on peut plus attendre et Seigneur il se soulever bama batata bandeko bana lisanga timati car l'an 2020 26 ezali année ya kokangola mama batata bandeko et Seigneur bana race matuto kwa ko travailler vraiment pour na kokangola mboka na biso. Le grand maître Fumana se m'a poussé dans l'objet. Alors, Hippolyte Kanambe qui continue à diriger anormalement la République démocratique du Congo en donnant à Félix Tshilombo le rôle de touriste international qui passe son temps à se promener. Alors, Hippolyte Kanambe, Oyo, Azali Kokoba Kotambusa Mboka na biso la République démocratique du Congo, a personne de Konabiso Tshilombo alias Félix, mosala ya kozalaka motambola pipa ya mokili mobimba ikambo nini ya ndeko na biso oyo bama batata bandeko. Alors bino baimboka bozomona makambo oyo te bama batata bandeko tala leader oyo toza nango na bosenga azali kokotisa biso kanda po ete tokoka kose soulever tobimisa mopaya oyo. Le grand maître Fumana se mapusa na lobi. Ainsi après le départ d'Hippolyte Kanambe et du président Félix Tshilombo, nous allons organiser un dialogue national congolais à raison de 20 personnes par ex-province blessées par les berges. Ces 6 provinces qui sont chacune plus grandes que certains pays européens vont devenir les 6 pays qui vont former la République fédérale du Congo. Le grand maître Fumana Sema lobi na yango tango tozali kobenga na Hippolyte Kanambe alazo kabila mwana mopaya Tutsi Rwandais na mwana mosala na ye nani Tshilombo alias Félix na yango tokoya sikoyo koorganize kinzonzi ya bana somi ya mboka ya Congo. Donc yango ekosalema solo président en tout cas na bato tuku mibale oyo bazali ko composer solo pendant en tout cas ex province babituka oyo babeze batikela biso. Alors na bituka motoba oyo babeze batikela biso donc yango ezali minene koleka bamboka mosusu na kati na mokili mwa Europa. Na yango bamboka yango motoba bituka oyo motoba yango ekokoma solo pendant mboka motoba oyo ekosala solo penza en tout cas lisanga ya bana ya somi ya mboka ya Congo. Donc ekosala ekoformer la République fédérale du Congo. Donc les 6 pays, donc les 6 provinces vont devenir les 6 pays qui vont en tout cas devenir donc la République, qui vont former la République fédérale du Congo. Alors Nayango, ces 6 pays sont les grands Congo central pour les Bas-Congo, des Bandoudou et les Bas-Congo du Bas-Congo, du Congo central bien sûr, le pays des Kanga de l'Équateur, le pays du Kasaï, le pays du Katanga, le pays du Kivu et le pays de Boyoma. Na yango mboka yo bituka yo motoba oyo
yango ezali boye ezali solo mpenza en tout cas Congo ya kati oyo ezali ya bakongo bandundu na Congo ya kati donc bakongo ezali etuka ya Ekanga ye oyo tobengi Equateur ezali etuka ya Kasai ezali etuka ya Katanga ezali etuka ya Kivu pe ezali etuka ya Boyoma tala bamboka oyo motoba bituka oyo motoba oyo ekosala solo pene conformer la République fédérale du Congo. Chacun de ces pays sera dirigé par un président du pays fédéré de la République fédérale du Congo. Némanda Nsemi est le président du Grand Congo central. Il sera assisté par un vice-président qui sera un Mukongo de Bandundu. Le professeur Njoli sera le président du pays de Kanga, donc de l'Équateur. Le professeur Tchakoudia de Londres sera le président du Kassai. João Lorenzo ou Jean Laurent, donc lui, enfin, sera donc le président du pays de Katanga. Azuluni Bembe sera le président du pays du Kivu. Bamanissa, le mulâtre de Kisangani, sera le président du pays de Boyoma. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bolo. Le grand maître Fumase malobi boy. Na bamboka wana bituka na motoba yango en tout cas ekotambwisama solo pena na mokonzi ya lisanga ya bana somi ya mboka ya Congo. Fumu Mwanda Nsemi ya kozala mokonzi solo pena ya Congo ya kati. Alors donc akozala assisté na vice-président na ye oyo akozala mokongo ya bandundu. Professeur molakisi monene na kombo ya Njoli ya kozala solo pena mokonzi ya Ekanga na Equateur. Professeur molakisi monene Tchakudia ya oyo azali na mboka ya Londres ye akozala solo pena mokonzi ya Kasai. Alors donc Jean Lorenzo to Jean Laurent ye akozala solo pena en tout cas mokonzi ya etuka ya Ekanga ya Katanga ngena loba. Azulini Bembe ye akozala mokonzi ya mboka ya etuka ya Kivu. E Bamamisa oyo azali molato ya Kisangani ye akozala mokonzi ya etuka ya Boyoma. Chacun de ces présidents va choisir 10 personnes de son pays ancestral qui vont plutôt venir avec lui au dialogue national Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà maman batata bandeko balandi ya Congo bololo. Le grand maître Fumase malobi moko na moko ya mwakambi bituka wana bakoya solo pena na baimboka zomi oyo epai wapi bango bakouta na bituka na bango ya bakoko na bango oyo epai wapi bakoya na kati na kinzonzi oyo tokosala pona baimboka nyonso. Voilà bama batata bandeko. Donc le grand maître Fumada Nsemi a pesi programme ya 26-20 donc ya mobu ya sika ndenge nini Congo na biso ekokoma. Alors donc voilà bama batata bandeko oyo azali na mato ya koyoka akoka koyoka. Voilà bama batata bandeko mai oyo tomemelaki bino pona Congo dieto oyo bama batata bandeko esengeli kotia matoi epai wapi le leader charismatique envoyé ya bakulu na biso azali koloba esengeli kolanda pe koyoka parce que c'est lui qui va déterminer donc Congo ya sika oyo bakoko na biso babandaki koloba Congo ya sika. Tango tozalaka Mobuta abalolaka kombo ya lokuta na ye na kombo Azaï, mais bakoko na biso babandaki toujours kobenga
et bale ya Congo toujours bakotala biloko wana ebandaki matito ezali kotiola bakobenga yango Congo ya sika po bayebaki ete Congo ya sika ezali koya. Yango oyo Fumu Mwanda Nsemi apesi programme, celui qui va transformer le Congo ya sika. Alors yango ezali kosalema na mobu oyo tozali kobanda. Alors là, voilà, le grand maître Fumu Mwanda Nsemi apesi mot d'ordre, il y a soulèvement populaire. Oyo akotosa te, alors donc akonage, akokatisa na ngambo, na konage na nage. Bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Donc l'air est commis à libération. Bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Esengeli kotosa. Na mamboka yonso bama batata bande ko bazalaka toujours na un leader éclairé. Oya monaka mosika pe aza kopesa mot d'ordre. Aza kosenga na maimboka bako akolanda. Matoi mangongi en tout cas efutaka te. Bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Voilà les messages à le grand maître Fumu Mwanda Nsemi pour le programme l'année 2020 yango wana epesami bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Alors bama batata bande ko tolobaki toko décortiquer lisikuru ya moto tobengi Fayulu. Fayulu asali lisikuru na ye bama batata bande ko. Na kati na lisikuru na ye Fayulu azali koloba ete ye azali ko appartenir donc na ba tribité bama batata bande ko. Mais moto ya boye bobengi moto na mayele. Oh, la République fédérale du Congo est composée par des tribus. Qui dit tribu bamatuka? Si quoi il faut la quoi appartenir na ituka mon côté. Donc il faut la zana e congolais. Eh bama batata bande ko bana isangatu. Et motoyo surtout azana kati ya Congo azana ituka na ye. Et oyo surtout azana ituka na ye esengeli aloba lokota plutôt ya ituka na ye. Esengeli oloba lokota ya etuka na yo. Soki ozali na etuka na kati na Congo te, okoloba pe lokota moko te, elingi koloba te oza ko appartenir na etuka moko te. Ce qui fait que oza na yo mwana ya Congo te. Est-ce que maloba ya Fayulu oyo alobi ezali par ignorance? Bama batata bandeko yango tolobaka na bino ete bozali ba intellectuel illettré. Botangi obela mikanda na bapaya kasi bozali koyeba oya bino te, bozali ba intellectuel illettré. Mwana yo soto ya mboka ya Congo azali na etuka na ye. Moto moko ta koyi koloba ete ngai nazali ko appartenir na etuka moko te, oya koloba bongo aza mopaya. Esenge to benga na ye na kati na Congo ya sika bama batata bandeko bana isangati mati. Tala ba leader oyo bazali kokosa ba imboka. Alobi no ba tribu ezali donc virus. Pona ye tribu ezali virus. Oh, les tribus sont les créations du Seigneur à Congo. Seigneur à Congo m'a créé ma tribu. Et ni koloba ete Seigneur à Congo a créé ma virus. Tala bozangi na boyebi. Tala moto ya koti solo pena bonzambe na bapaya. Aza komiyeba te. Tata mobimba. Aza koyeba te ke koza na bonzambe na bapaya. Et ni koloba ete kosili sama yele na kati na yo. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Mais biso tolobi boye. Biso balandi ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Tout mwana nzambe tolobi boye. Tolobi esengeli moko na biso azala fiere na etuka na ye. Parce que azali ko appartenir na etuka wana. Etuka wana ezali solo pena mabele oyo bakoko na bango batikelaki bango. Esengeli ko défendre yango, ko protéger yango contre les prédateurs. Makambo yo ekolekela solo pena moto tobengi Fayulu.
po aza na connaissance na yango te bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors bamama batata bandeko na awa tozali kokota solo mpenza na Congo ya sika ekosalema solo mpenza na matuka. Bongo yo soko lobi ke ozali koapatie letuka moko te okokota sikoyo na République fédérale du Congo ndenge nini oza na likama ndeko Fayulu kende epai ya Fumandase moyekola azali pe kokoma askomi pe babuku ozali na yo kotanga te o préféré na otangaka babuku ya bapaya kia baba batata bandeko bana esanga timati tokei kotala solo mpenza en tout cas image batindeli ngawa bana somi ya mboka ya Congo baza kokumisa mopaya oyo tobengi Hippolyte Kanambe na mboka na bango mais ezali somo bamama batata bandeko Hippolyte Kanambe ndenge le grand maître Fumandase azali kosouligner awa azali mopaya, c'était tout Rwandais. Il n'a rien à voir avec le Congo. Alors donc baye ba imposer biso ye na kati la mboka sikoyo tala tellement que bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo bazali envoûté. Si vous l'envoûtement bama batata bana moto toyebi kaza mopaya mais botala ndenge baza kosala nguyema kuna pona kokenda koluka kokangana ba photo baza kokumisa ye baza kobenga ye rais bama batata ba oyo ezali envoûtement oyo ekosila ndenge ni na kanisa 2020 ndi envoûtement oyo ekosila bama batata bana mopaya. Donc batuti les coalitions tuti baye na magie na bango baye ko envoûter tout un peuple na kati ya mboka na bango. La race bantu est envoûtée na bato oyo bamama batata bandeko bana isanga atimati et le sort na kati ya mboka oyo ko désenvoûter envoûtement oyo batie na bandeko na biso ezali Fumandase. Alors bamama batata bandeko soki toza na souci ya kokangola mboka biso nyonso elongo moko maboko na maboko epai ya Fumandase po tokangola mboka. Mes chers frères et sœurs, je vous le dis en toute vérité, je ne peux pas vous envoyer, n'est-ce pas, les sika mabe. Je vous envoie que les sika malamu. Et sika malamu ya libération na biso ezali pa ya Fumandase. Mosusu azali te. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Topesa maboko, topesa énergie po tokangola mboka. Totika kolanda ba politicien vere tala bato lokola babemba Bemba asateka bokonzi na 2006 Bemba azali susu na nguya te mino ezali lisusu te pona kosua monguna tala moto akotisi na prison pendant 10 ans mais azali incapable ya combattre ye. Donc Bemba c'était commerçant, donc ce n'est pas un politicien. A comment qu'il est un politicien par accident. Bama batata bandeko. Alors donc carrière et sili na ye. Po isa mosala na yete, mosala na ye commerce. Na bandeko na biso oyo baza kotia miso epa ya moto ya mopaya oyo na kombo ya Katumbi. Katumbi papa Moyuda, Katumbi mama Zambienne. Yako yako former parti politique na mboka na biso na lolenge kani bama batata bandeko bana esangala timati eza ba aventure. Alors il faut tout mettre fin na ba aventure wana bama batata bandeko bino bandeko na biso bazana est bino vous êtes responsable ya passe ya mboka na biso parce que vous êtes en train de suivre les inconnus bozo landa bato oyo bazali na barasi na bango na kati na mboka na biso te. Toboyi makambo oyo tomoni pasi na mboka oyo likolo na bino bato ya est bozali trop envoûté. Alors bama batata bandeko donc tokosanga na bandeko na biso babwakisa Katumbi alias Moïse oyo aza na barasi na ye na mboka na biso te. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo. Alors bama batata bandeko tolandi ndeko na biso Chakudia ndenga beti sete
na likambo etali solo pena tuka Chilombo. Chilombo avoko babokonzi bakei konvute ye. Bama batata bandeko. Pomona kitanga za ko prêter ba serment lokuta akomi koloba donc en parole. Maloba oyo bato bayokaka te pe baza koseka ye parce que il était envoûté. Chakudi alobi esengeli Chilombo bakemema ye na kabe ya kabwanga po ete ba désenvoûté ye. Bama batata bandeko bana lisanga timati. Bao nyonso tu bazobenga Chilombo beton bango nde bato baza kofonse ye solo pena na envoûtement. Bao nyonso baza kokritike Chilombo bango nde baza kosunga ye po ete akoka kolongwa na esika mabe na esika apasi. Yango na toza komettre en garde na moto oyo ya nzambe ya bapaya na kombo ya Guli. C'est traître. Lobi bakobengana na bandeko na biso baluba pamba te kasa ikokoma solo penda un état fédéré ya République fédérale du Congo. Bakobengana yo bakoloba ete te tokomi na état fédéral moto na moto akende pai na ye. Kenda na Équateur alors tango yo bokuma na Équateur okuta mbuta bopele bobala tokobengana yo okokoma kaina pour défendre qui l'indéfendable au défend de bozoba alors donc tokobwaka wana bakaima bali ayo poza na tina te mama batata bandeko bana lisanga timati donc il est yango yo ya kosala repentance ya koloba ete tosalaki mbeba kasi tolanda mbeba oyo te tobongisa bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati mayoyo tomemelaki solo pena tukabino na poko na lero alors tosengi na bino soki tozali na souci to libérer mboka eke totika mboka na biso ezala na kati état fédéral alors moto azali kaka moko oyo aza kobunda bitumba oyo pona ete tokotisa mboka na biso na République fédérale pona ete totonga yango bama batata bandeko sefumu mwanda asemi totia maboko biso nyonso pamba te lider azalaka na bosenga na bayimboka oyo baza kopesa ye énergie po abunda bitumba ya kokangola mboka. Nakanisi boza na mato ya koyoka. Voilà mon message à fin de l'année bama batata bandeko na mokolo malelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Tosengi na bandeko na biso ya Congo central Congo ya kati bolongwa na division inutile. Vous avez qu'un seul leader Fumu Mwanda Nsemi mosusu azali te bama batata bandeko tozali pe obe na lingomba moko ya kokangola biso Kongo yango bundu ya Congo oyo ezali kote ya biso bonzambe na biso bonzambe ya bakoko na biso bama batata bandeko. Alors na yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ngonga ekoki pona ete bapaya oyo bayaki kokoza biso bakoka kozonga na bamboka na bango basali trop de bénéfices na mboka na biso bama batata bandeko ngonga ekoki ya kozongisa bango. Alors donc baimboka soulevez-vous, mettons dehors tous ces étrangers qui sont venus détruire notre patrie. Alors voilà bama batata bandeko, je vous souhaite tous balandi à Congo bololo donc une bonne heureuse année 2020 oyo ezali solo pena année ya libération ya mboka na biso Congo ingeta ibobo et ibobo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo ingeta ibobo et ibobo. Kizole,
Wanga